Bonjour, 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 bonjour. Mbote na bino nyonso baye bolingaka mama Elia Nitu. Napesi bino mbote na bino ebwe ebwe mavimpi muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Boni bino bandeko na ngai, est-ce que boza malamu? Faites-moi savoir si vous allez bien. Ngai wa bino de mon côté tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawa aza kobatela kimia. Ezali alors bino pe bokomela ngai nde bomesana kokomela ngai nayebake bayeba nga. Baye balingaka ngai, baye balandaka nga, baza malamu ekosala ngai plaisir makasi. Mpo na yo ndeko okutani na ngai mbala liboso, nazali maman Eliane Nitu du service traiteur et décoration La Providence. Nasalaka ba émission na ngai sur le mariage, nasalaka ba émission culinaire. Naza mpe na deuxième chaîne na ngai oyo ebengami na nkombo ya Mokili Makambo Officiel TV. Nasengi mpe bokende kosabone na Mokili Makambo Officiel TV, ekozala malamu. Na Mokili Makambo Officiel TV soki bosabone eke tokomi 1000 abonnes. Jusque là toza nanu 250 abonnes, nazokamwa. Na Eliane Nitu TV toza plus de 30 000 abonnes. Bongo na Mokili Makambo ndenge nini bozokoka kokende te bandeko? Kokende kaka kofina kaka abonne, abonne, abonne ezosala bino matata. Nazo comprendre te. Eh, na Eliane Nitu TV toza plus de 30 000 abonnés. Kaka bino boza plus de 30 000. So boke na Mokili Makambo. Tokowumela te, tokokoma pe ebele. Na Mokili Makambo officiel bokobanda ozwa mingi ba actualité ya Congo. Boyoki makambo. Biloko ebanda kowuta mingi na Kinshasa, ba émission mingi ekozala ya Congo. Yango bobanda kotala na Mokili Makambo officiel TV. Na yango nasengi bino bokende kosabonner massivement. Lelo naye koswana na bino nde bomoni nga kaka boye, naoswana na bino parce que ndeko ya mwasi abengi ngai mpe moto moto aza mpe kolela, mama Nitu, mama e, mama e, yo oza deuxième mama na biso, mama ta likambo ekweyeli ngai, mama nasala ndenge nini mama? Ngai nalobaka soki oza kolela mpasi eleki obengi ngai nakopesa oka lipeka na ngai olalela okitisa motema. Lipeka mama ya bino ezali awa, deuxième mama na bino azali lipeka ezali soki oza kolela lipeka mama ezali okolela nao na lipeka mama apres mama pangusa mai ya miso. Likambo tozolobela lelo eza likambo ya mibali bapapa mibali mpo na nini kosala mwana ya moninga boye, mobali motema mabe boye mpo na nini? Okoki kozala motema mabe boye na mwasi oyo ya yo, ozala nde motema mabe na bana oyo ya yo, ozala na bango motema mabe. Lisolo na obetela bino eza boye. Ndeko mwasi abengi nga mpo ayebisaka ke mama Elia Nitu, problème na ngai eza nini? Nazalaki na mobali na ngai liboso, tobotaki na ye mwana moko, e bana mibale, mwana moko wa nabotaki na ye mwana moko, toboyani na biso. Na nsima ya kobota mwana moko wana mama, na eglize epai nabandaki kosambela, bato ya eglize na biso kaka ndenge bazalaka, baye kopresente ngai tonton moko na kati ya eglize. Lokola bamonaki na sa boti mwana moko, bapresente nga tonton moko na kati ya eglize. Moto apresente nga tonton wana pasteur na mwasi na ye, bapresente nga mwana mobali wana ke amoni ma sœur kozala yo moko boye malamu te na mwana malamu osala nini, ozwa mutu ozala na mobali obala na yo. Mama baye kopesa nga mobali wana, nga mpe nazalaki na mobali te, nandimi mobali, nabota deja mwana nga moko. Mwana oyo nabotaki wana tobalanaki na papa na ye te. Mobali oyo bapesaki nga mama Nitu azalaki na eloko ya nzoto te, te mpe mokanda azalaki na yango te. Mama azalaki na ye maboko pamba. Mama tobandi kolingana na ye, tobandi kolingana, nakumbi zemi. Awa nakumbi zemi nayebi te ngai nani kobota susu boye te, ndenge nakumbi zemi boye vis-à-vis na famille na ngai ekosala kitoko te. Mona liboso naboti nabalaki te, ngai ezali na yaya na ngai moto abengisa ngai na poto, nakopesaka balifutaka ya kobotaka bana boye te, mpo ndenge yaya na ye abengisaki na poto ayaki mbala moko na mokanda na ye ya bafrançaise, amoni na ye mambo apasi ya mokanda te, ake na préfecture asala boye. Non, non, mama Nitu, makambo wana nayebi yango te, nabi nakonyokola su famille te, mpo ntango nazoki zemi oyo ya na ngai basepelaki te, bafamille na ngai basepelaki te, na honore bango te, na déshonore bango, esalaki mpasi makasi. Alors mbala oyo nalingi fo nasala nini, nabala nanu ye mwa mobali wana alobi o tokobalana na biso, problème eza nango te. Ye abi te ngai nakolongola zemi oyo, abi a na France so zemi ekokisi 3 mois balongolaka te, lokola eza nano avant 3 mois malamu nalongola na ngai zemi. Abi a ya solo, abi Nzambe alimbisa nga mama Elia Nitu, zemi nalongolaki. Ntango nalongoli zemi nayebisi na mwana mobali na mobali yango abi ngai abi en tout cas zemi wana nalongoli na ngai yango. Mama fomona mobali asiliki mpo na nini? Olongoli zemi na ngai mpo na nini? Olongoli, ifale kobotela nga mwana wana, olongoli zemi mpo na nini? Mobali asiliki, abi e papa, ozosilika makasi likambo nini? Obali ngai mpe te, toza na biso kaka copain copine, système kaka ayaka tovanda, tovandaka na biso mpe ndako moko te, oyaka kaka okendaka. Ebongo likambo nini yango oyo kosilikela boye? Nayebi so bien, nakoki kobota boye te. Ngai ifo nabala mpo nabota. Yo sikoyo olobi ke oza nanu capable te ya kobala nga. Nayebi ke nalongoli zemi, ekotaki na libumu na nga mwana, nalongoli zemi. Abi mama Nitu, Nzambe alimbisa nga, nalongoli zemi wana. Mama, kolonga nalongoli zemi, ah, matrice mpe moto moto. Mama Elia Nitu, nazwi susu zemi mosusu. Ntango nazwi zemi mosusu, nayebisi lisusu, nazwi lisusu zemi mbala moko. Pasteur abengi o ma sœur, omoni ndenge olongolaki zemi, eza mabe, kolongola zemi te, mobali alingi yo, mobali akobala yo, mpo na nini tusa boye? Na babi mama Elia Nitu, ndenge nazalaki wana, mama Nitu, nazalaki nasalaki salaki mosala, nasalaki mingi, nakomaki kolia bachômage na nga, nazolia mbongo na nga chaque fin du mois, nazolia 900 € na nga na bandaki kolia ya chômage. Et alors nayaki na ndako na nga, place mpe ya bien, lokola toa na province, mama, na centre ville, place ya malamu, moto nyonso arrivaka azala place mo mpenza ya malamu. Mwana mobali na yabi bon, mwana mwasi ayebisi ye: ngai nangi tovanda no ndako moko te, mpo tovanda ndako moko, yo fo balanga nano. Soki obali nga, nsima nde tobandi ovanda ndako moko. Nakokotisa na ndako te oyo navandisi, non, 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 non. Loba soki tobalani. Abi mama, na comprena te. Moke moke omona sandale moko eye, moke moke omona mwa chemise moko ye o na ndenge akokisaki mpe valise na ye mobima na kati ya ndako te. Omoni ndenge oza na zemi boye, tokozaka mosika te, nga mosika, yo mosika, ntango mosusu mpasi ya butu, malamu ngai nazalaka pembeni mpona mokumba oza nango. Mama, fo mwana mwana mobali ndenge azolengela ngai na mokumba wana. Mama Elia, nazali kolia 900 € na ngai ya chaque fin du mois, nazolia parce que nasalaka mingi, mbongo na ngai nabandaki kolia. Mama, ye sikoyo mwana mobali wana, mama Elia Nitu, azalaki na eloko ya nzoto te to mpe mokanda. Nde nauti oyebisa bino, akendaka mosala, asalaka, mbongo na ye emonanaka te. Lokola atika mpe mwana na Afrique, mbongo emonanaka te. Mama, oyo aye mbongo ekendaka na Afrique, oyo aye mbongo, mama, emonanaka te ke mbongo yango, mbongo emonanaka te. Mama Elia Nitu, mama, naboti mwana ya liboso, matrice na nga moto. Mama, nawumeli te, zemi ya mibale. Ngabi e zemi susu ya mibale, mobali oyo kobala kutu tozobalana te, naoboteleka bana boye. Na mwana ya liboso, mama Elia Nitu, na resistaki nanu mpo nasala nini? Nandima akende kodéclarer mwana. Mama, na resistaki nanu mwa moke mpo akende kodéclarer mwana wana, mpo nakomaki komona neti mwa clair te, neti mwa naomona mwa clair te, nazomona Naboyaki. Nazemba mibale, pasteur moto abengi nga, convaincre ngai, abima sikoyo omoni, il faut boya, tika wakende kodéclarer mwana, abala yo. Yabi motu kutu nano abali ngai te, kende kaka kodéclarer mwana. Pasteur, ata yo moko, moto abali ngai te. Mama, kobota mpe bana tata tata, namonaki moyen te. Ah, nagarde kaka zemi wana. Mama Elia Nitu, natali mpona makambo ya déclaration ya mwana, tokomi na bana bakóma mibale. Mama, nazalaki na choix te, nandimi ye asala nini? Adéclarer mwana, mpo ye mpe akoka kozwa buku. Boyebi ka basystème na biso ndenge ezalaka. Mama, adéclarer mwana. Ntango adéclarer mwana, mama Eliane, bapesaka buku te, bapesi ye buku. Nakomi na bana misato na province epai tovandaka. Mama Eliane Nitu, tofutaka ndako na biso kaka 200 €. Mama, fo mona ndako 200 € ka yango tofutaka, à part chômage na nga. Mama, bafutanga 900 na bana na misato, nakomi kozwa 490 € nde nakomi kozwa. Me mobali asalelaka mbongo na ye na nkuku na kobatama, nayebaka mbongo na ye te. Mama Elia Nitu, salaire kutu nayebi te soki azwaka combien. Sikoyo bana misato na ndako, mama, ngai mpe mbongo na ngai ekatanaka te. Mbongo ekatani, makambo na ngai ya bapériode na banaolia mbongo, mbongo ekoki, naolia su mbongo te, nakomi kovivre kaka na mbongo ya bana. Sikoyo problème na ye eza nini, mama? Mobali ya bomoi, ngai na tie nde bomoi, ngai na tie milk, bomoni, du lait, du lait Nutella, du jus, du coca, oyo nyonso bomoni oyo. Mobali asombaka eloko ya kolia na ndako te, mobali asombaka te. Ndenge bamoni atie kaka mwa milk oyo na mesa, mobali asombaka eloko ya kolia na ndako te. Mobali ayokaka kutu soni te, ye moko mpama akendaka na Croix Rouge kokende kozwa biloko ya kolia. Mama Elia Nitu, akobima bwake na Croix Rouge, azwi biloko ya kolia yango, azoya nango, azokende kozwa biloko wana bayedaka na ba Croix Rouge. Mama, akendaka na ba Emmaüs, mama, kokende kozwa biloko. Parce que mbongo oyo ye asalaka alingaka kobimisa mbongo te. Alingaka kobimisa mbongo ya kolia te mama. Sikoyo tala nga nakomi vana 490 euro. 490 euro wana mama, nasomba biloko ya bana ya kolia, nasomba donc nakoki komisombela eloko te po tala kaka bana ba misato. Na ye nanga kolia na biso. Mbongo nyonso ezosala nini ezosila. Papa, ozosala, oza na salaire. Pourquoi kokobimisa ata mwa mbongo moke to obakisa? Mama nayebisi yo, mama Eliane Nitu, mobali alingaka kobimisa mbongo te. Nga na bi bon pasteur, mobali oyo bino tobopesaki ngai ye. Bolobi na nga ke nasala kaka boye tobalana, tobalani kutu te. Nandimi akende ko reconnaître mwana, déclarer mwana po bapesa ye buku. Azwi buku. Libala pe tosali te. Mbongo apesaka te. Ndako ezala kaka 200 euros. Ata bino moko pasteur. Yebisanga na nakovanda kaka na mobali ya boye. Kaka boye papa. Ebongo libala yango efaki tobala na sikoyo, tokobala na mokolo nini? Mokanda yango wana asi azwi, asi atie na poche. Tokobalana na ye kasi mokolo nini? Abi mobali akomi moto ya ba incompréhension kaka ntango azwaki mokanda mama Nitu. Mobali akomi moto ya incompréhension. Mobali soki akamati kofinga nga mama, mama Nitu. Olobi oyo mobali azofinga nga nsima tokoke mobali tokenda ne na lieu sacré toyebani système Adam na Ève. Mobali azofinga nga boye, abi mama, soki mobali abandi kofinga nga mama okondima te. Okondima te mama, mwasi akosa. Mobali andimaka tort te, soki aza na mabe andimaka nasali mabe. Asengaka pardon te ke nasali mabe ndeko, eloko te, eloko te. Ba pasteur yango bango mo bapesaki nga mobali mama ya bana. Tango naboti mwana liboso mama, lokola nabotaka ye ezalaki na periode ya Covid, baya kotala mwana te. Naboti pe na mwana mibale. Kala mingi te nauti kobota, baya pe kotala mwana te. Pourquoi? Parce que babandaki koevite, bayebaki bien ke cope na bango ezalaki ke mwana mobali azwaka mokanda. Mama Eliane, Nzambe alalaka te, Nzambe atikaka bana na ye te. Nde babaka l'ami de mon ami c'est mon ami. Mama Nitu, mokolo mosusu nakepa moninga mona ke kotala ye ndenge eza kaka internet, omoni mikolo mambo ezo régner te, omoni émission boye te, omoni moto akoti na WhatsApp, camarade nanga akoti na WhatsApp. Ntango akoti na WhatsApp wana, lokola camarade nanga ayebaki mobali nanga te mpo nayaki na Paris, biso toka na province. Mama akoti na WhatsApp na ye, tobandi kotala biloko na WhatsApp. Mama Eliane Nitu ya monene eza nini? Nakende kotala boye na WhatsApp, na nini, na Facebook, pardon, na Facebook na ye. Nakende komona elongi ya mobali na ngai na Facebook. Oh, baza ba ami na camarade na ngai wana. Ah, oh mobali na ngai ti. Ah, mobali na ngai papa bana tobotani bana mibale yo. Ah, d'accord. Oh, mobali na yo, oh. Ah, tikoloba boye ko mobali bobota bana ye yo. Boyebi kaka ndenge ezalaka. Oza na moninga, yo oza na province, ye aza na Paris. Sikoyo aye nanu epa no te, ayebi pe mobali na yo te. Ayebi kaka moninga na ngai azwa mobali babota, basolaka na téléphone de temps en temps, mais pas vraiment beaucoup. Abi mais papa abana okasi ye yo ti. Abi, ah, camarade tikoloba boye ko abi, ah, bona okosa yo mama. Alakisi ba photo na portable ye abi, ah, likambo na koloba no, oyo na kolakisa yo mama. Pardon ko piquer crise, ah te. Ye alobi, ah, na piquer crise te likambo yango nini? Abi, mais mwana mobali oyo aza marié te mama. Nini? Abi mama. Sikoyo camarade ayebi nde mobali te, ayebi nde mwasi wana mosusu, mwasi azaka wapi? Mwasi azaka na Angola. Abi ma aza marié. Aza marié, père de 2 enfants. Abi quoi? Abi oui. Aza marié, abi te. Nga nayebi kaka ke abota mwana moko, mwana atikala na Angola, bakabwana na mwasi. Grande sœur na ye moto abokolaka mwana. Po ata atindi mbongo, atindaka mbongo epai ya grande sœur na ye, abi, zala na kota na Facebook. Sikoyo ye mwana mwasi oyo abeteli nga lisolo, azalaka na Facebook, mais bazalaka ba ami te na mobali na ye na Facebook. Mwana mwasi wana afungoli Facebook, akota atala mobali ko abalaka, azalaki tout jeune. Abi mama, bo mwana nyonso na bolenge nyonso abalaka, azalaka tout jeune ndenge abalaki mwasi. Mwasi nene mpe azalaki nanu jeune, ye mpe azalaki jeune, abala mpenza bokaka pilon, pilon, pilon. Non seulement abalaka pilon, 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 abala coutumier. Abala na ye mobali wana azalaki marie, donc ayaki na Poto, aye koluka vie. Abina ya koluka vie kaka nde motu nyonso alukaka vie, nsima abengisa libota na ye. Alors pasteur na kati église na mwasi na ye bayebaki likambo wana, mpo aza motu na bango ya Angola, bauta na ye kuna na Angola. Bakamataki, babombi secret. Botala niveau babombaki secret wana. Bapasteur batindika mwa mobali oyo na maboko ya Mireille, mpo Mireille apesa ye kaka mokanda. Yango nde eloko pasteur batindikaki ye. Balobi awa mikanda ezalaka mpasi, mikanda ewumelaka. Batali déjà na église, célibataire aza célibataire, ye wana aa déjà na mwana. Ko aza na mwana boye, kende kaka na moto aza déjà na mwana. A nde osala nini? Okozwela mokanda. Bapasteur moto balakisaki ye mwana mwasi ala na église, lokola bango bayebaka ke oyo aza na mokanda, oyo aza na mokanda te, oyo abota, oyo abota te, oyo aza na ordre de quitter, oyo aliaka na ye asédique, oyo akendaka mosala, mpo bapasteur bayebaka basituation ya bandimi na bango nyonso na kati ya bamangomba. Mwana mwasi atala, abi e mobali oyo aza marie. Mwasi abi mama, mwasi alata voile, robe ya mariage ya pembe, mobali alata pembe, baza nanu kutu bajeune. Abi mama Eliani, tunayebisi yo, nalobi tian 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 tian, nazonga boye mama, navandisi mobali, nayebi na mobali: ah, nzoka nde ozalaki na mwasi na yo, obala, oyebisi nga te. Nani yango ayebisi yo? Ye mpe ndenge atalaki wana, asalaki bacapture d'écran, bafoto nyonso ya ye na mwasi na ye. O bongo sikoyo esali nini? Yabi esali nini? Donc yo oyaki mpo koprofiter na mokanda na ngai, yango okoka kobala ngai te. Okosaka kaka soki mambo libala, nasala nani baprogramme. Omoni yo abandi biso, omoni yo oza na bana na yo nyonso to awa, nakuti na mwana moko toboti. Ebonga sikoyo mwana na mwana na ngai aza na Ngola, nayokaka souci. Soki ngai nazolia, nayebi te soki mwana azolia. So nalali, nayebi te so mwana alali malamu. Nzoka mbongo nyonso asaka nini? Atindaka na Ngola. Sikoyo ya monene eza nini? Ndenge akomaki kovanda na mwasi, depuis mwana mwasi ayebaki makambo wana, bakangani kanda. Ndenge kanda ezalaka, lokola azalaka mpe na habitude ya kokende kozwa kaka miliki na nini, na eloko wapi, na Croix Rouge. Akenda kozwa bajus na Croix Rouge, biloko nyonso akenda kozwa na Croix Rouge, asombaki eloko te. Azosala oyo bango mo babengaka kisangala, mpo abengisa mwasi na ye na bana na ye mibale. Kaka ndenge nayebisi bino bandeko, mwana mwasi baza kovanda na mwana mobali wana, ake komona pasteur, aexpliquer na pasteur. Pasteur atie elongi na se, likambo asala eza te, mpo ayebi ke bakosaki, baprofiter kaka na mwana mwasi mpo bazwa ye kaka mokanda. Ezalaki te ke bolingo ya bolingo ndenge bavandiselaki ye. Batindikaki mwana mobali oyo na maboko ya mwana mwasi oyo kaka mpo azwa mokanda. Botala baniveau oyo makambo mosusu etinda bato mosusu bakende losambo te. Botala baniveau. Pasteur ye mo atindi mutu na maboko ya mwasi mpo na intérêt ya mokanda. Mobali oyo azwi mokanda nde tokoswana bino boye. Mwana mwasi abengaki nga, azolela mpo na nini? Mobali akangi biloko, akangi biloko, mobali asimi nzela, akei. Yango abengaki ngai na kolela nyonso, abi mama Nitu, buzoba nini esali ngai? Omoni première intuition oyo nabaki nalongola zemi, naki na confiance ya mwana mobali oyo te. Nabaki nalongola zemi mpo na bi Nzambe alimbisa nga mpe matrice moto nayekanga so zemi ya mibale. Nde naza boye mama, natika na bana misato na maboko. Mobali azwi nga mokanda, mobali akei. Pasteur wana abloquer nga na telefone, pasteur abloquer nga, mwana abenga ye eza te. Donc soki komona pasteur, il faut nake sur place. Nga kobana misato, moye mpe natambola tambola eza te, mwana ke sur place eza te. Mobali ashini nga mokanda, escroquer nga mokanda na mokanda na complicité ya pasteur. Nde baescroquer nga mokanda na nga mama, mokanda ekei. Nde naza mal vu na misu ya famille na ngai. Nga moko mayele esili ngai, natikali kaka boye. Mobali akimi, akei mpo asi azwi mokanda. Sikoyo bino moko bandeko na biso ya mibali, botala nano ata bino moko. Ntango sikoyo omona moto oza na mokanda te, ozoluka sikoyo mwasi, mwasi aza na mokanda. Yango basi bakomi kokóma mayele. Soki bokomi omona basi bele azali aza na mokanda, soki oki kolinga ye, mais akondima yo ndenge nini? Botala, sincérité ezali te, ezali te na baku oyo bato bakutana nango na modèle oyo. Baoyo bazobebisela bino banzela, oyo bakoya nsima bakozwa yango te. Abengaki nga aza kolela. Boyebi kolela? Mwana mwasi aza kolela. Manitu, mambo ekomeli nga mama. Manitu, mambo ekomeli nga mama. Aza pe na bebe na maboko. Aza na bebe na maboko. Aye Manitu nde naza awa. 490 euro. 490 euro wana pe mama Nitu soki eleki. Akofungolela yango misu na modèle moko mama Eliane, mais tu n'as pas l'idée okondima te. Mobali akendaka kozwa kaka biloko na ba croix rouge na ba association. Soki azwi biloko wana, mwa mbongo wana 490 wana mwasi azwa komona chine lisusu. Opesa nanu 100 euro na sabo, abi mama Nitu ngai pe zoba nazopesa. Pesa nanu mwa sana, entre temps asalaka mais mbongo na ye emonanaka te. Mbongo na ye emonanaka te mama, okoki ko imaginer ke ndako tovanda tofutaka 200 euro. Mais po afuta ata 200 euro wana mama, afutaka courant. Soki ngai nazwi 480 wana nafuti su 200 euro na ndako, natikaka na 290 wana, yango nde tokovivre nango. Po afuta ata ndako oyo mama, nazalaki aveugle. Nazalaki vraiment aveugle mama. Eloko eza nde kopesa nga kanda. Moto apresente nga mobali eza pasteur na mwasi na ye. Bango nde bapresentaki nga mobali, bapreparaki na bango kuna bango ezalaki ku monte. Moto wana azwi nga mokanda. Nga abi depuis azwi mokanda esali combien de temps? Abi mama depuis azwi mokanda na maboko ne esali une année. Nga alobi kobanga te. Mokanda na ye eza ya une année. Tango akende ko renouveler mokanda, bakozala na besoin na. Oyebi ke mwana mobali oyo ndenge azwaki mokanda bongo, a changer adresse, alongwe na adresse ya mwasi ko, azwi adresse ailleurs, lokola ayebaki ka okima na ye déjà. Nzoka nde alongolaki adresse epai ya mwasi na ye, nde bazalaki na ndako mona mwasi, alongolaki adresse, ake kopesa adresse epai ya pasteur. Epai ya mwasi alongoli apesi adresse na epai ya pasteur. Ba courrier na ye eyaka lisusu te. Eloko moi, dossier alongwaki wana, ba courrier eyaka lisusu te. Botala niveau. Asa alongwa, a changé déjà adresse. Donc après avoir kozwa mokanda ba 6 mois kaka boye, ba 7 8 mois, ami longolaki déjà changer adresse, atie adresse na ye côté mosusu. Botala niveau ya bato nde balingi kosala kaka bato mabe. Botala nde bato balingi kosala kaka baninga mabe. Abi mama nayebi mbula na kota magasin te, biloko ka ya croix rouge. Jus oyo ka bomono mobali faki ozana croix rouge. Mobali mobimba yokaka soni te, amemanaka na kadi. Nzoka azosala kisangala po abengisa mwasi na ye na bana. Tango atindaka mbongo na Afrique, akosaki na atindaka pa ndeko na nga mwasi grande sœur moto abokolaka bana. Nzoka moto abokolaka bana ya grande sœur te eza mwasi na ye moko. Donc soki ayaki na Paris te, akutana na camarade na ye te ke l'ami de mon ami c'est mon ami, amona ba photo wana te, alingaki koyeba te ke mobali oyo aseki nini, azalaki na mwasi na ye na Afrique babalanaki. Mibali botika kosala boye konyokola. Yo okutaki kutu moto aza na mwana kaka moko. Azalaki na souci. A na mwana moko, abifo na honorer ba famille na ngai, ya na ngai abengisa ngai na poto, na mokanda na ngai mpenza ya ba française na nango na maboko. Vraiment nabotaki kaka bongo, naza kolinga na honorer bango parce que na déshonorer bango. Ndenge kaka nazwaki zemi, yaya alobi, mwana bato abi na ye, na mboko na âge ya 15 ans. Nde pe awa mwana, nde tobaka aza mwana, mais aza vraiment aleki epa na nga, aza na 40 ans. Mais nga lokola nazalaka mama bato nyonso, nga toza 60 ans naka mama na yo. C'est ça le problème parce que naza deuxième, hein, mama. Alobi na yaki na mboko na 15 ans. Yaya alobi oye na mboko na 15 ans. Mokanda na yo na maboko mama, eloko nini okende kotika ba sente oyo batia yo zemi. Banda nabotaki mwana na mama, en tout cas na mibatelaki mpenza ngai abi te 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 te. Ti mokolo na kosala nini, mokolo na kobala. Mais tala makambo ya ba église, pasteur ake kotianga litoi, nzoka atindeli nga escroc. A escroquer nga mokanda, atiki nga na bana mibale. Asimbizelaki mi akei. Mama naki nanu motema makasi na mwana liboso, nandimaki te akende kodéclarer mwana. Na mwana mibale mama. Nde epai akende kodéclarer mwana, epai vie na ngai ekobeba yango wana. Lisolo napesi bino yango wana mama, partage na baninga. Nayebi ke bato ebele baa na ba situation oyo mama Eliane, partage yango na baninga. Bana na nga baliaka biloko ya Croix Rouge. Pona nini? Na ndako nga moko nayebi te soki na aveugle na bolingo mama, nayebi pe soki pe ma, ma, nayebi pe soki lie sacré, soki pe daga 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 yango ndenge pe abi po mama na daga daga aza kokanga matoi, mama mwa matoi ekangami. Lokola aza kokanga pe matoi na kodaga daga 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 kuna mama Eliane lieu sacré na biso super. Lokola lieu sacré ezalaki super mama, ebungisa ye nga mayele. Bino ba mama bolingaka lieu sacré. O lieu sacré, mobali atikaka nga likolo ya nzete, mama akoti ko likolo ya nzete mais azwaka ba charge. Oyo azotika likolo ya nzete te, soki amatisi yo nzete, akitisi yo nzete, amatisi yo nzete, akitisi yo nzete. Escroc, gigolo. Alobi mama Nitu, nayebi so na lieu sacré. Eh, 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 mama. Eloko, donc lieu sacré nayebi so mama, mama. Na vie na nga natambola mais modèle wana nazwa nanu te. Nazwa nanu te mama. Asuka na biloko ya pauvre père yaya. Nazwa nanu te mama Nitu. Lieu sacré deux fois te. Donc buzoba oyo nyonso ekomeli nga mpo na nini? Nazalaki aveugle na bolingo ya lieu sacré. Alors bino bamama bolelaka lieu sacré, bomoni epai lieu sacré esali moto, baescroke ye mokanda, batike na bana mibale, mobali asimi nzela akimi akei. Eteya bino. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe kalosako muna Nzambe anubenshene bana betu bonso. Bye bye.